Okay. Mokolo yango kiese yeyeye, mokolo yango bokondo ezala zero te, elikya na nga kiese yeyeye, po mokolo yango fogitoro moka koswa, jour yango bamasatu na esengo, po babelelanga moto yambo moto moko kuta ndimaka te, mama Gigi sika loboko na Genoa City, le roi Mabi Def de Mukalinga na leli oh, aye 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 bakana e aye aye tonton lai Chantal ikwe Ah. Ola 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 balobi chaîne eza moko na kati ya Paris Flair Monde HD. Cher ami internet na pesi bino mbote bisika bozali boza bongo en direct ya Flair Monde HD ya Dembo Wembo mwasi mandefu azalaka moko na Paris nde toyebisaka bino kaka tolamukaka ntongo mpo na bino bino bozalaka wana liboso ya baecran liboso ya batelefone mpo na biso donc na nsima ya kamera toza bongo na Pamela Diza match ye nde asimbi réalisation ya émission oyo oyo akutana émission pour la première fois kohésite te vraiment na kosabonne na kopartage na kokommente yango nde esalaka ke tolukela bino baartiste na bino tolukela bino baactualité oyo epermetaka bino bozala au courant ya makambo elekaka na mokili lelo awa toza tokiti na kati ya jivisi toye kokutana na tonton evoloko kumu balia koba balema na poso donc voilà tosola na tonton evoloko parce que depuis aye awa na paris non tozwi temps ya kosola na ye te non aleki na flair monde hdt yango lelo todecidaki vraiment tokanga ye merci déjà na tonton evoloko balia koba balema na poso donc merci déjà na ndenge opesi biso temps oyo oyo naoloba déjà bonsoir. Bonsoir Dembo, faut signifier de tonton Lai. Tonton Laura papa bon tonton Lai, tonton Lai balia koba balema na poso. Ok, voilà, ouais, voilà. C'est ça. Bonsoir na yo Dembo. Bonne santé. Ouais, kitoko. Santé ça très bien. Omoni kaka ndenge toza plein Paris. Toza pe en plein studio, toza misala et tout voilà. Akuti biso en bonne santé, toza bien. Sikoyo kolobi ozosala boza na studio wana, studio oza na nani? Na ba musicien, bato bazo accompagner nga, ba ingénieur bazo accompagner nga, donc toza kozala studio ezalaka yo moko te. Osango yo moko te, oza na bato ebele bazobeta, mosusu babeta ba guitare, mosusu babeta ba basse, mosusu babeta solo, ba masse basse et tout, tout, tout voilà. Eza équipe monene tozosala studio oyo Ayat. Donc c'est pour bientôt. Ayat wana eza kombo ya album? Ayat eza na Kiarabe, eza kombo ya album. Ya album? Donc elakisi c'est ma vie. Donc yo longo na Congo ti oke na mboka ba arabe. Ekipaka te, naza artiste. Ekipaka te. Ah bon? Ekipaka te. Tonton Lai. Ok, vous comprenez donc wana eza tonton Lai. Ouais. Alors na bato kolanda biso vraiment première photo ya mbona chaîne na biso donc baolinga bayeba ya liboso déjà mpona remettre bino au courant aza l'un de fils ya papa na biso Evoloko Jonker moko ya bana na ye oyo azali awa mais aza mpe lisusu musicien sikoyo tokodécouvrir carrière musicale na ye donc voilà parcours musical na yo tokoloba ndenge nini? Eza nango simple parcours musical na ngai na bandi na orchestre d'abord ya quartier ndenge ezalaka kaka mouvement Dallas wana tozalaki na bana mike ezalaki na avenue Niemba Niemba pa ya ba Eva Kimbamba et après IEC na ye kokota academia academia tosali tournée toyawa tobeti ba concert ebele ba tournée yaki monene ke ba Londres par-ci par-là et puis tozonga so Kisasa tosala sikoyo tant tolingi na Paris d'abord tozalaki tosalaki album Viagra tosali Viagra Viagra très bien après tozonga Kisasa tokisala 4 Kandala na ndenge ndenge esalaki procès ebanaki wana donc c'était ça. Ok, tokóma na place wana alors début ya carrière musicale na yo vu la réalité ya musique oyo Evoloko Jonker bande kovivre est-ce que ozalaki na soutien na ye ke yo osala carrière musicale? Nayebi te papa nini nanga tinda mwana koma musicien nayebi te d'abord wana eza d'abord eza déjà eza likambo oyo papa balingaka papa moko te alingaka mwana koma musicien bika ndenge batraitaka ba musicien en général quoi. Donc malgré ye baza musicien monene mais ezalaki mpenza Idée na ye te to souhait na ye te ke mwana ye asala musique, po ayebi mpasi ya musique ndenge ezalaka, ayebi ndenge musique banyokolaka bamusicien, ayebi mpasi oyo ya musique oyo ndenge ezali. Ti lelo mpe tozomona yango, eza mpasi, eza eloko moko ya kosala bango te. Donc amonaki déjà nyonso tu wana, yango mona te amosalaki contre. Mais après tokozala na ye na Bruxelles. Toinvitaka ye na Bruxelles, tobetaka nde na salle noble. C'était bien passé. Abandaki, bon, asalaki, abandaki motema oyo to ndeni. Banda otala, atalaki na bi, bon, aye na baninga na ye academia. Bon, sikoyo natala soki performance na ye eza ndenge nini. Omoni ke soki mwana nga asala eloko, faut tala performance na ye, akokoka likambo yango to akokoka te. Est ce que eza mpo na ye to eza mpo na ye te? Ozomona biloko nga nyonso azalaki bainquiétude comme papa nyonso ndenge azalaka. Ezalaki batest, ezalaki na podium, anganga ye, anganga ye, babiloko biloko ya likolo likolo ndenge ezalaka, basonge wana. Il fallait sikoyo nazala wana, nazala mpenza wana. Donc soki naza wana, c'est bon. Soki naza na se wana, en tout cas ekozala difficile. Donc c'était pas facile. Lokola eza eloko oyo eza na makila, eza eloko oyo eza na nga, et puis na prouvaki de quoi je suis capable. Mpo na academia tosalaki, tosali banzembo lokola bacollation de grade. Oui, collation de grade. Tosali bavocaux, tosali banzembo lokola bagide bavon mwambo ya modogo. Donc nazalaki mpenza nazalaki mpe na entourage na nga. Donc nazalaki na bamusicien oyo minene, bamusicien oyo bayebi musique, bamusicien oyo bayebi koyemba. Donc koyemba mpe na bango ezalaki blague te. Koyemba lokola na basam na bamodogo, baburo, banani, baeric Mente, ezalaki mpena faut oza chanteur te, en tout cas otya makolo te. Donc académie, bino boyebi académie ezalaki au statut de otaki na Quartier Latin. Yango sikoyo eyembana moko moto wana na ndenge mpe na ye na nkumu mpe ntango aye so atie so moto susu, atindiki so lisolo yango so bien bien bien. Et en tout cas ezalaki vraiment kitoko makasi. Donc ntango basali batest wana, comprendre que ah, en tout cas topesa ye maboko, topesa ye chance na ndenge concert mpe elekaki très bien. Atuni mpe public: bomoni ndenge nini, azonga ntike to acontinue mosala? Public ebi te, acontinue mosala, aza capable ya kosala mosala na ye. C'est comme ça ndenge ndenge na ndenge mpe tozo Na ndenge otikala mpe. Ok, alors qu'est-ce qui s'est passé na academia na 4 point kandala oyo esalaki ya moto na moto abendana, oyo atika na poto atika na poto, oyo atika na Kinshasa atika na Kinshasa? Qu'est-ce qui s'est passé? Académie ezalaki orchestre ya bamito ebele, ezalaki orchestre ya bamonstre, ezalaki ya bato bamito ebele. Non, biso ezalaki baleader te na académie. Na académie tozalaki wana, tozalaki na basali, mais ezalaki orchestre ya bato ebele, baleader bazalaki ebele, mitu ezalaki ebele. Mpona eloko soki boza déjà 4 5 leader, en tout cas eloko wana esimbaka te. Même tomona yango même na les sept patrons. Les sept patrons, voilà. Na les marquis. Vela ezalaki na boule ke bango tout, mpo ezalaki eloko idéologie na ye, ozo comprendre? Nde nayokaka, nde nayokaka histoire nde bave Séraphin babetaka lisolo, lisolo yango ndenge ezalaka, baprésence firme ya Debuyolo, bapaster kala, ndenge toyoka lisolo ke ezalaki boule na ye. Mais lokola ye alingaki atia bato nyonso to à l'aise, yango atiango les sept patrons. Alors les sept patrons wana, ta basali yango, tosali entre parenthèse, basali yango. Donc na motu sikoyo amimoni patron ndenge mpe eya kose retrouver na académie. Académie mpe ezalaki mpe ndenge wana. Donc oyo patron, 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 en tout cas esimbaki te. Ekomi sam na somono ezosimba soki to tokomi na pesi mbote ebele, fondé du pouvoir, to tokomi na Kine. En tout cas esimbaki suti. Donc cheke na somono esimbaki suti. Yango moni bawagon elukaki banzela nango mosika sika ake boye, Petit Concorde ake boye, Erik Bamba, ozo comprendre? Donc epesaki su mpena na ndenge nango te. Yango moni sikoyo bato na bato babenganaki. Et puis lokola bango bazalaki na bamikanda na bango, bazongi Paris, biso totikali sikoyo na Kine. Sikoyo na moto sikoyo fallait sikoyo normalement asala makambo na ye. Donc voilà, c'était ça. Sikoyo na visa wana oyo bosalelaki tournée, epermettaki te ke par exemple yo ozonga poto? Non, biso to heure wana tozalaki na mikanda te. Heure wana tozalaki, fallait tozwa mikanda na secteur A, mais yebi kaka ti ntango toyebi ke orchestre bamito ebele, mosu akozala na idée ya malamu, mosu akozala mpe na idée topesa bango, mosu mpe akoyaka idée mosu te topesa te. Donc tozalaki mpena confronté na eloko moko boye na bacheche de balle ke bakebwaka mpena na esanga. Ah, ok. Boki na esanga mpena ke boutaki. Fallait sikoyo kobima na esanga wana, bwato te, nkai te, babwaki bino ndenge bon na moto. Sikoyo aluka ndenge ya kozongela, ya komizongela mikili. Donc ezwaki mpe ntango ekoki kozwa. Bana mai mosusu bakotaki na baorchestre mosusu mosikasika, ake na Maison Mère, Petit Concorde ake pa Wazekwa, Tetu de Bal akei Maison Mère, aire moko Maison Mère yaka na ye, aire moko Maison Mère, moko Quartier Latin. Donc c'était ça. Nga mo mpe nakendaki toujours Quartier Latin, nasali mwa temps moke na Quartier Latin. Bon, vi kaka ke bon, musique yango mpe bamifiti mpe ezalaka mpe mo ebele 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 ebele. Eza bamifiti to bapesaki yo place te pa Kofi Olomide? Nazalaki na place parce que na Quartier Latin nazalaki mpe mwa bato baleka na Quartier, azalaki chef na orchestre na kati ya Quartier Latin. Voilà, donc parmi bachef baleka na Quartier Latin, je suis. Donc eza likambo oyo teke eyaki likambo ya compétence te, ezalaki nango kaka ke musique eza makambo ebele. Ah, voilà. Mso eloko banda osenga yo, banda opesa te? Te, osenga nga nini? Mpo nga mona chef coutumier, nkumu, osenga nini? Balemba na poso. Ok, tosouffle moke. Donc bambote na Pamela Diza Match, déjà moninga ya Da Silva, policier de Paris, et tokobosana te ambassadeur Wilfried Bovoani. Rendez-vous eza le 8 awa déjà, 2025, le 8 awa, oza na famille Lai, donc le frère Lai bakobetela biso concert le 8 mars. Bacoordonné tout, bozwa yango na suka ya émission. Valentin Kongolo na Hollande, bambote esika ozali vraiment. Fiston Mwela, on est ensemble. Et tokobosana te Rocky Massamba da Silva, le millionnaire d'Angola. Donc Jérémie Ependa, Motema ya Nada, Mama Congo. Donc on est toujours ensemble. Choula, eh, tonton, tonton Lai, nabe Choula, tonton Lai. Alors, ere olongwaki Quartier Latin, pourquoi osalaki orchestre? Tozwaki initiative ya kosala orchestre ndenge tomonaka bagroupe mosusu ezalaka, soki olongwe neti na orchestre monene, osali orchestre na yo, ou bien papa asangisi bino, bosali par exemple les Jonquères. Moi nde tomona alanga nga na olukiloka bakombo les Jonquères na ndenge ya yolo ye mosusu, bosangani kaka les frères Lai, nayebi te, yo na Shulai. Moto na moto ana vocation na ye, na moto ana makambo na ye, aza na inspiration na ye. Kokutana mpe bato basengaka yango trop, basengaka trop ndenge nini bokoyemba te, mais occasion yango oyo ti le 8 mars, occasion yango oyo tokoyemba na grand frère na ngai Shulai, azali mpe na Paris. Je crois kozwa mpe ntango kosola na ye, akosala mpe émission. Donc eza initiative ya Debout Yolo. Ah, Debout Yolo, ouais, ouais. International ya Paris awa, tozali awa, président Firmin et puis levé Séraphin. Donc wana bapapa leki na biso, papa na biso. Bon, ça va, occasion mpe yango oyo, bana Paris, bana Londres, bana Bruxelles, mokili mobimba, Bundes, kota ba Yves Diansuka, donc bana Switzerland. En tout cas, occasion yango oyo, boya komona. Peut-être boyoka na mosika, mais bomona mpena bino vise okanga mpena, bomona mpena bino moko mpena makambo yango ndenge mpena ndenge ekoleka, boyoka mpena ndenge nini tokopasa. Wana eza ya les frères. Sikoyo nalobi ya les trio Leila. Le trio sikoyo ya papa na bino. Le trio sikoyo eza problème ya producteur. Baproducteur amonana. Toza baartiste, toza baartiste biso mo nde toza bo musicien moko atiaka mbongo na ye te mpo ase production ndenge nini te. Tozwi na carnet d'adresse ya papa ndenge evanda, tozwi ya Shulai, tozwi ya yo ndenge evanda. Donc ntango nyonso to bosala na carrière, donc mutu ya kobetisa bino misato wana monana te. Oyebi mona nini basaka wekop, papa bakutana na Kofi, ezwaka temps ebele, ezwaka temps ebele depuis papa bakutaka na Kofi Olomide, je crois na ba 80 que ba 70 et quelque, mais bakosala wekop na nini, ezwaki temps. Donc c'est à dire que bazangai mpe bato olobi wana te, bazalaki mpe na bato wana. Donc c'est à dire que eloko eloko na eloko eza na temps nango, chaque chose a son temps. Donc biso tokoloba te ke toke tosala yango te. Omami likambo oyo ya même tokobeta le 8 mars awa na Paris, eza likambo ya temps. Nga mpe ntango nayaki, nayebetaki na Juvisy, ezalaki bato ebele na compte ya Debout Yolo, bato bazalaki ebele, esamba moto esamba azalaki na biso. Mais lelo initiative ntango eye, ezali ntango wana ekoki, eseke non bavi bon, boyemba nanu na frère na yo, toyeba nano ndenge nini, ndenge Paris ekoyambela yango ndenge nini, bino bamama. Po jour wana ezali thème nango ezali célébrer la femme africaine, en particulier la femme congolaise. C'est-à-dire que tozali invité basi nyonso ya mokili, ezala mondele, ezala moto. Donc ntango eza mwasi, eza jour na bango, jour na bino oyo toinvite bino jour wana le 8, ekozala mpe kaka awa na Juvisy. Donc moto nyonso azanga te, bato bamama nyonso, obengi bamama vraiment, boya. Boya mpena, boya kosoutenir bana na bino ndenge initiative ya Debout Yolo, po Debout Yolo ezali association moko ya monene. Bamama baza mpe ebele na kati, bamama Siska bazali, bamama Clémentine Ofembe bazali, bamama Élysée Mbombo bazali, et puis ye moko la première dame, mama Chantal Ikwa, aza wana. Donc ye moko mpe akozala na biso. Donc c'est ça. Nayebi okima mwa lisolo yango, kumu tozonga. Nabenga na bon, naya nango na ndenge ya kumu. Est ce que banzembo ezali oyo eza ke bokoki kobeta na papa ya bino na Jonker? Wana eza étape mosusu. Alors so wana eza étape mosusu wana. Sikoyo ntango moto akoya komonana, bon, ça va, Evoloko Joker, nangi na produit yo na tonton na chou wana. Sikoyo nde ekomi sikoyo étape mosusu wana, ekomi sikoyo makambo mosusu. Ozo comprendre? Donc sikoyo makambo oyo ezosalama, oyo eza na makambo nano ya tonton Lai na Shulai, voilà. Est ce que bozalaka prêt te? Nga na olinga nde parce que eza demande yango nde nde na tobengaka wana. Obengi moto, ezaka baquestion batindelaka biso yango. Nga nazo koinsiste parce que bato wana bazozela mpe ka réponse wana. Soki nde tosalaki basondage, balobi ke Evoloko Jonker nde akomplikaka par rapport ya ndenge azalaka makambo makasi, nde akomplikaka parce que baproducteur baya. Oyebi, akomplike te parce que il n'y a pas de producteur. Soki producteur aye, alobi: «Bon, vie paki na yango oyo, tonton Lai, paki na yango oyo, Yasu Lai.» Nakoloba na télévision te, nakoloba caché na télévision te, non. C'est-à-dire que eza nango tozali, mais moto akoya na initiative, akoya na nzeke, ayi: «Bon, ça va, nazoproduire.» Ozomona quand même bamusicien minene boye, fo ozala mpenza na paquet yango, ozala mpenza na paquet ke non, nazoproduire bango. Ya teke oyo ba 100 000, ba 1 million te wana. Ye moko oyeba kaka ke non, oyo baza bamusicien minene, alors nayeba nini nakopesa bango combien. Puis album wana ekotambola na monde entier. Et puis ozala na ingénieur oyo ya monene, ya makasi, ya makasi, oyo nanu boyoka te, ingénieur ya makasi ya mokili mobimba mpenza, ke na ye mpe naye komixer album wana, yandaki te. Ah, ok. Alors na Yolo boza na ba boza na ba bokomi na baartiste ebele, hein, bokomi na bastar ebele. Donc voilà, tozotala déjà famille Evoloko, tozotala mpe famille Juna. Est ce que komona papa na biso Juna Janana, komona carrière ya Maître Gims, kotala mpe lisusu leki na ye, e kotala yo na Shulai, est ce que eza na eloko moko ereprochaka bino to mwa complexe moko par rapport ya vitesse ya g ya carrière musicale? Vitesse par rapport ya nini? Par rapport à ndenge ezalaka mwa succès, ozomona ke ah, Gims mpe mwana Yolo, mais ozomona ke azobeta basala minene, azozwa bacontrat minene. Mosu bino bobandaka musique liboso na ye, mais stade wana, bon, yo osalaki tourné déjà na académie, là je comprends wana, nayebi olekisanga wana te, olekisanga wana. Mais kotala kaka carrière ya Maître Gims na ya yo na Shulai. Gims d'abord aza leki na biso. Biso tokoki kozala jalousie, tokojalousie jamais leki na biso mpo aza ya Te, na bi jalousie te, na bi mwa complexe moko boye na ndenge aki Yolo. Non, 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 biso d'abord, biso tokozala complexe te na likambo wana parce que oza fierté na biso. Ya bana Yolo. D'abord oza na fierté na biso. Gims ali leki na biso parce que nga na mema Gims. Ntango mosusu ozomona Gims kaka po akomi mono, me nga na mema Gims. Komona ezalaka Gandhi. Donc c'est Gandhi, donc mama na Gims na mama na nga baza bacamarade, bakoli place moko. Donc bave Séraphin bavandi, bayebi ke mama na Gims na mama na tonton Lai bakola place moko, basala basalon na bango de coiffure place moko. Donc biso, mpo na biso, Gims kozala ndenge akomi lelo eza fierté mpo na biso. Donc tokozala jamais, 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 non, 15 jours tozala complexe, tozala motema mabe na Gims, non, jamais. Et pourtant kutu au contraire, biso toza kutu na esengo makasi ndenge Gims lelo azosala biso plaisir wana, azosala mboka na ye plaisir, azosala Yolo plaisir, azosala Dallas plaisir, Bandal, Lemba, Matete, Njili, ozo comprendre? Donc azosala bacongolais tout plaisir. Donc biso tokozala jamais, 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 jamais na complexe wana to na motema mabe contre oyo aza leki na biso, voilà. Ok, alors soki olingi, oza na message moko ya kopesa peut-être bango ou bien papa na papa leki na bino, papa apa leki? Papa Kulutu. Papa Kulutu juna aza na papa Kulutu, mais papa Kulutu azokola te. Soki oza na message ya kopesa, okoloba nini? Message eza kaka ke nalingaka ye mingi, tolingaka ye mingi. Nzambe abomba ye. Bo pale Kofi paleki ye mpe papa Kulutu. C'est comme la fin de l'année. Topesi Virambo, papa leki na ngai, napesi. Papa leki, ah. Voilà, napesi bambote ebele, puis joyeux Noël, babonne année. Nzambe babomba ye kaka. Ok. Alors, na carrière na yo, eloko nini oyo otikela biso oyo toyebaka te ezalaka yo na bato bolanda émission oyo bayebi ke or eloko tonton Lay moto asala yango ezalaka nini? Nasali banzembo ebele, nasali basemaine, nasali baseyo, nasali bajano binanu, nasali baclaudia, nasali ba Didi Kinwani, nasali bachobo. Te, wana carrière solo na yo. Banzembo na ndenge ya académie na ya Quartier Latin. Na académie nasalaki, tosalaki nini, solo vocal na collation de grade. Mokolo yango kiese yeyeye, mokolo yango bokondo ezala zero te, elikya na nga kiese yeyeyeye, po mokolo yango fogi toromoka koswa jour yango bamasatu na esengo, po babelelanga moto yambo moto moko kuta ndimaka te. Mama Gigi sika loboko na Genoa City, le roi Mabi Def de Mukalinga na leli o aye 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 bakana e aye aye tonton Lay Chantal Ikwe bazalaki ye. Après tokoya na nzembo modogo, nini, Jude Bavo Mambo. Nakoni nzoto nakolela kokanga mameje epanga anga na regrete nga mawa ebele ye, soki nayebaka ezalaki bongo me natiaki nanga lokolo te. Tala baseki nga Paris mobimba. Mama Gedene wasku, mama na ngai. Ah, ok. Mama Geden. Donc Bayela yo te esprit ya karashika bavon babutu mpe bamoyinga baprière, bolingo ezala eloko ya koforce te. Dido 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 Gilles Bavon, mwa mosala yo ozonga na kowa, yotiki nga na nzela na suki wana. Ok, merci beaucoup. Donc voilà. Merci. Bozoyoka bilo, omoni bavocal wana, ye moto asala yango. Botuna lisusu baquestion te parce que ye moko aza wana arépondre. So toye na 80 kandala, tosali, nasalaki lelo oyo motema ekomi monguna ya nzoto, badegre motema ezokanisa nzoto mpe ezosila. Enemi ya nzoto na ngai ekomi motema na ngai yango. Nzoto bikotisa kotisa ekotisi assassin, bikotisa bikotisa, voilà. Ok, alors kozala mwana Evoloko ezalaka na influence moko to elukelako baproblème? Non, kozala mwana Evoloko elobi eloko moko te. Non, eyebi ke mwana Evoloko elakisi ke faut kosala mosala. Ah te. C'est-à-dire que oui. Te, mpoza mwana na ye yango ozoloba bongo to ndenge nini? Non, bato bakojuge nga te mpo naza mwana Evoloko, bakojuge nga na mosala. Donc c'est-à-dire que bato bakojuge nga te ke mpo naza mwana Evoloko. Non, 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 parce que ntango nakoti na académie, ezalaki nde fallait nasala compétence, nayemba nde bakojuge nga. Yebi te ke oza mwana Evoloko. Non, non, il faut kotravailler, il faut kolakisa bato de quoi tu es capable. Oza na bapreuve. Lelo soki mpe nasalaki na longwa mpe Quartier Latin te, nakesala orchestre te, donc bongo badéplique te, parce que déplique auti mpa na ngai. Ah, oui. Ozomona, donc premier vocal na ye, banzembo oyo ya liboso ayembaki mpa na ngai, banzembo loko basemaine. Yaya botela ete fragile, apôtre Paul na nguya omonaka leader ayemba mwa bavocal ya bamisien na ye, bamisien ebele mpe baleader ebe bakoyemba. Voilà, voilà. Donc à partir wana nakozwa déplique, à partir wana nakozwa baange ngoma, nakozwa lelo petit na ngai lelo Calibre 12 aza pa Desi Mwese, azobwaka animation kuna epa na ye. Donc nazwi mwa bamisi ebele, barobino baleka na mouvement. Nga kutu nazalaka kidiba, mais ye explique ngaki après nalekaka mpe na mouvement na bi. Ah, olekaka mpe na mouvement. Bon, ere wana mpe bato baki mpe bamisi baki mpe tellement ebele, tala mona mona mwa motuto mike, mwa pembe. Ah, yaka nde yo. Ah, donc ye moko akaki koexplique nga yango. Donc voilà, donc bamisi baleki mpe ebele. Soki nasalaka mpe yango te, mais tosala basemaine te, tosali batiobo te, tosali bango ebele te. Ah ok, parce que lelo carrière no ezokende ndenge nini? Ozo continuer, il faut ozala toujours na orchestre to? Orchestre, natiki orchestre na Kini. Otiki orchestre ya monene? Ezali, tobetaka nango, tobetaka na baconcert privé. Ndenge nini tobetaka na orchestre wana? Tobetaka baliba batikali kuna, liba ngenge, badebule, badebule, barousseau, batatis, baza mwa ebele ya bamisi yango, baza ebele vraiment. Donc oyo bayaka nao bazali nao bakendaka? Bazali bango nyonso, bazali bajangi yogo, mwana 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 papa baleki nanga Dindo Yogo, père sonam. Toyembaka mpe na Jangi Jangi Yogo. Ye mpe ayembaka na biso, donc voilà. Yannick mpe abeta epa na yo, on dirait. Te, Yannick abeta mpa na nga te, mais alekaka mingi mpe epa na nga wana, apeti na ngai. Ah, ok. Donc sikoyo, lelo oyo tozomona influence moko ekomi na média, impolitesse eye makasi. Nayebi te soki oyokaka to omonaka yango. Alors bino neti na yolo wana, elobelaka bino nini? Wana eza bacourage, basalaka biloko ya ndenge wana. Courage yo ofinga motu eloko père papa ndenge avandi bongo, Evoloko Jonker, neti nga navandi boye, nandi odémarre vie. Kasi eza, kasi bacourage ti eya monde ya lelo ti kilelo ti. Kilelo. Donc kilelo yango wana, faut badémarre. Motu soki okanga motu monoko te, so motu moko aleki na télévision ye kofinga, ayebi par exemple kofinga neti nga, esika nakangi ye monoko na ye te, ye moko kaka moto akofinga na ye moko mpa koyeba place mpe ndenge makambo ndenge ekende. Eza nango normal, ata kutu kilelo. Kokanga motu te, parce que oyo tomonaka lelo na internet, lelo kokanga motu te, motu nyonso aza libre koloba. Oyo internet kozaka telefone loko bandi kofinga mpe olection mpe tiongo na internet, c'est rien. Donc eza ke monde ya lelo komi ndenge wana, biso mpe tozokamwa kaka nde bino bozokamwa. Mais eza ke nga na gégère bato ya ndenge wana, baza bacourage, po baartiste oyo asolo, bamusicien, aza na tante ya kofinga moto, ata mingi akokende studio, ata mingi akosala banzembo na ye ke aya kofinga motu. Donc eza na importance moko te. So ofinga, omonanaki oza faible. Alors lelo oyo, Evoloko Jonker, position na eza ndenge nini? Nakoyeba position na ye te. Aza artiste lokola biso te. Aza président, aza président Langa Langa Stars, aza président Langa Langa Stars, nga na président Bel Air. Oh, voilà. Ekabwana bongo. Toza na ba moto ya orchestre na ye. Donc voilà, eza ndenge wana. Donc moye kuta otuna te. Aza leader ya mouvement na ye. Voilà, yoko otuna Werrason, mama JB neni. Wana Evoloko Jonker ndo obeti bongo? Mais non. Wana obeti mbodi makasi. Ndembo nalobi, yo totuna makambo ya vie lai, soki nga mama papa na bino, mama ndako wana, sikoyo sikoyo mama papa na biso. Ye sikoyo komona Evoloko, sikoyo natuna ndenge. Mais ye aza na makambo na ye, aza na orchestre na ye, aza na makambo na ye. Tonton Lai mpe aza na makambo na ye, aza na bamusicien na ye, aza na makambo na ye. C'est comme ça. Shulai mpe na makambo na ye. Bosiko okota Langa Langa Star te bwana? Akota ngo ndenge nini? Ndenge ndenge ezalaka Langa Langa Stars, ndenge eza na biso na makila déjà. Koko okota orchestre ya Langa Langa Star, ou bien oke Zaiko, ou bien oke baorchestre? Zaiko déjà nabetaka na bango. Papa Josa na pesi mbo, et puis tona matanga monene mpe debi atokufa. Te, wana matanga so mibale, so misato okufela mpe ve papa Goms. Papa Goms nani? Goms azalaki danser mpe ka ya Zaiko. En tout cas, bato baexcuse nga, vraiment nayebi te. Ah bon? Bato baexcuse nga mpenza, nayebi te. Ye nde abandaki kobina na Rajakol. En tout cas nayebi te, tala kaka. En tout cas, bato baexcuse nga mpe ya son âme. Bakufi balandanaki vraiment. Voilà. Donc nga déjà Zaiko, Langa Langa, clan Langa Langa déjà, ka clan Langa Langa. Donc makambo otuna nga, bande banzembo ya Zaiko déjà tobetaka na papa Josa, baconcert privé mosusu tobetaka na bango. Langa Langa Star surtout, yango kutu eza kutu banzembo wana kutu eza nango olala pongi boye, naza nango. Donc déjà banzela yango déjà basi babaliza na bango yango, eza kaka capacité na yo nde, mpo bango bato bayemba na banzembo wana, bana bachanteur ya kosakana te. Alors soki oyo oyemba na banzembo wana, en tout cas faut ozala bina chanteur, ozo comprendre. Eza blague te, ya lokola baviva na muzika, ya lokola banini. Donc c'est-à-dire que bato bayemba kuna eza bato bayembaka. Donc eza bablague te, ndenge lelo musique lelo ekomaka. Alors vo na bino wana ya koyemba wana, koyemba makasi wana, est ce que koyemba nde bino boyembaka wana na koyemba bato bayembaka neti ba deuxième voix, sikoyo motu ayembaka malamu ezalaka nani? Motu agangaka to? Te, motu azoyembaka na note. Azoyembaka na note. Azoyemba na note. Même deuxième voix, Emene azalaki deuxième voix. Ah, Emene, Emene. Oui, azalaki deuxième voix, malgré ana kopike père mo, mais aza deuxième voix. Te, mais Modoka Badambo aza deuxième bino voix. Wana oyo boyembaka wana ezalaka nini? Première voix aigu. Première voix aigu. Voilà. D'ailleurs mpo ovanda mpe na mwasi, bozoyembela ye na ndenge nini oyemba wana? Si, nayembela yango mère à tout moment. Okangaki litoi te? Non, nayembele mpena très bien, yembele bien. Ah, mais wana faut vérifier na faut vérifier, totoshika batige koto. Nakoyembele mpena très bien. Sous belle saison, l'Afrique a tonné sa mélopée d'amour au beau pays d'Azur. Toi, ma belle Africaine, on s'est rempli d'amour, bolingo. Et voici rentrer à larmes. Rougir tes yeux, ok. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci. Nalela ikwa. Sikoyo selon expérience artistique na yo, nayebi ke yo mpo oza na kati, ton frère aussi aza na kati. Lelo oyo musique ekomi nango ya ba numéro 1, numéro 2, numéro 3. Alors, nani numéro 1, bino boza boza quantième? Numéro 1 musique lelo. Lelo oyo Na ndenge ba génération na bino ya ngai te, yaka ndenge. Mais c'est Fally Ipupa. Ah, c'est Fally, ok. Ah, c'est Fally Ipupa, il azo azo azosala makambo yango lelo ezomonana, c'est Fally. Sikoyo olobi Fally wana sur base de quoi olobi Fally? Mpona ezala te ke oza na visa Fally te, j'espère. Ah te, po toyebaka déjà. Ngai naza artiste, moni ngai naza complexe te. Ok. Donc ça dit que naloba oyo ezomonana. Ozomona oye moto abeti 6 arena. Ok. Abeti grand arena wana monene wana. Bon, à part non maître Gims, parce que Gims aza aza mokili mobimba, aza na mboka na ye, ozo comprendre? Mais bato bautaka Kisasa ti bayaka awa, mais faut kondima motu, mpo soki ozondima motu te, sikoyo mokolo ye mpo osala makambo ya ndenge wana. Donc faut tondima motu na époque na ye, ke ye moto azosala makambo na minute oyo. Et puis biso tozo babi yekola lula moninga mpo yekola mpe kolata. C'est-à-dire biso tozotala ke ah, na minute eza ndeko, eza mabe te, eza lelo mpe na tourne na tosala mikolo, c'est bon. Alors soki olingi ozala na message moko ya koloba par rapport, moi un petit commentaire par rapport ya concert ya Wazekwa, okoloba nini ya paleki Wazekwa? Ebetamaki bien. Oui. L'essentiel, bato bayaki na kati. Namonaki te place moko ke esalelaki vide. Malgré ke concert mikolo nyonso ekokanaka te. Ok, bakosela mpe mokolo. Bakosela mpe mokolo makambo te, mpe mikolo nyonso ekokanaka te. C'est-à-dire ke bato bayaki po musique ezalaka ndenge bato bayebaka te. Musique, ata deux personnes bana salle, faut betela bango. Parce que bafuti ticket na bango, faut betela bango musique. Eya te kaka ke bato batonda, batonda plein soki ndenge te. Donc oyo bazalaki déjà kati ya salle wana, déjà ezalaki déjà important, fallait babetela bango musique. Donc mpo na ngai eza positif. Concert nde elekaki bien, et puis jeune frère na ye akosoutenir ye, Fally. Bomonaki elekaki très bien. Donc afetaki mpe anniversaire na ye wana. Voilà, donc elekaki nango très bien. Alors babi mikolo oyo bamusicien ekomi kaka soit olekisi papa, olekisi mama, ndeko mwasi to nini, donc ou bien soit Biso na biso na moto akolekisa te. Po vie moko akanga déjà mabeto moko eza wana. Alors sikoyo oza position nini? Parce que place succès evandi yango wana, soit okomi no manzele, donc Biso sikoyo tona moto akolekisa te, mpo biso déjà toza na makambo na biso, tona succès na biso, tona makambo na biso. Donc tona moto akolekisa te, mpo topriera mingi. Biso eliki na biso ezaka Nzambe. Okendaka Nzambe, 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 Nzambe. Te, Nzambe nte asala makambo nyonso. Ti ti ozomona boye, ozomona bapaster kala, lelo baza na baeglise ya minene na kati ya mboka oyo, c'est-à-dire mpo Nzambe alingi. Voilà. Donc yo sans kisi? Kisi nango ezaka Nzambe. Bato bosalaka mpe kisi ya monene yaka Nzambe, kisi oyo eleki bakisi tu, nayebi te. Alors pourquoi mibengaka kumu balia? Bokulaka. Bokulaka kumu balia koba balemba na poso, tandis que ton frère aîné aza wana? Oh, eza idéologie na ngai. Parce que toyebi ka bakumu nyonso tu bazalaka bayaya. Yo sikoyo oleki bamoko kumu. Te, eza idéologie na ngai. Eza idéologie na ngai ke non, nga fana bimela boye. Ye mpe komona ye lipasa aigle, ye mpe komona ye lipasa aigle su chéri. Aza na makambo bakombo na ye. Nga mpe soki na ngai balia kombo balemba na poso, donc balia mpena koba, balia misuni, ekomi na poso, epesi contre temps. Ok, merci, merci beaucoup. Tomoshite na biso. Alors, après plusieurs années ozalaki na Kinshasa, lelo awa ose retrouvé na Poto. Alors projet nini oyeli biso awa na kati ya Paris? Tozosala Ayat, tozosala album oyo eza nano primordial. Yango nde memi wana Poto? Voilà, tozosala Ayat. Ayat, c'est pour bientôt. Tozosala musique mwa kitoko, donc bozala surpris penake nayemi na bakiteke banini. Bandu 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 bame kinda mesi memona pasi bukubu me ankara aninkara mbora ni balu kubula basio balwa likalibwe liyokana liyokana bio bio bana bakabumo liyokana liyokana basintwa ani basi bangulu baka balubamo. Voilà. Wana kiteke elakisi nini? Elakisi nini? Ah, oyoka yango jour album oyobima, naexplique yango. Ah ok. Donc à part projet ya Ayat, oyeli biso eso nini? Toza na projet ya, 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 ya studio et puis toza na projet ya 8 mars. Ya le 8 mars, oui. Oyo eza coordonné na V Séraphin. Na V Firmin et puis na Samba Mote Samba. Donc il est déjà en route parce que toza na réunion awa lelo. Mpona lisolo yango kaka. Donc voilà. Puis ba projet mosusu ekoya malembe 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 malembe. Alors tobanda na studio. Studio bokomi na niveau nini? Banzembo eza déjà to nzembo déjà tozobeta déjà, nzembo déjà ya Samba Mote Samba déjà, c'est presque, eza quasi fini. Samba Mote, yo nde réponse ya mituna na nga ya depuis l'enfance, overdose ya baplaisir na nga, ekoki obalenga Samba nalova yo. Jeune homme namonaka na ndoto, j'avais 3 ans, obimeli nga en vrai. Mute Samba, ministre bagrand travaux ya vie d'amour na nga, yo réussir esika bato nyonso baéchouer. Jeune homme yango taille olympique na mwinda ngolo, poche evimba, aza différent, pièce unique. Parce tozela yango kan? Kala te. Wana ekobima nango yango moko? Kala te. Kala te. Obima na bakiteke te, obima. Donc eyebima nzela moko? Na bajosé Mbui nyonso. Ezobima ndenge teke ya moko moko, yo olingi otyango? Kaka ndenge esala masolo, ndenge esalamaka. Na kati ya yeti wana, est ce que tokozela voix ya Evoloko Joker attaque invité? Lingi vela trop. Yo olingi tosala to épargne te, toépargne te, adversaire na makasi ye wana. Bon, obekisa Ferre, nayebi obekisa Ferre, nayebi te. Tozosala, tozosala basurprise ezali. Basurprise eza ya bainvité, bafeaturing. Voilà. Ah ok. Tozosala. Alors bavente ya babillet? Oyo olingi velai mingi, tia pake bon, toyeba na velai, tia mbongo te. Vela na bacondition azala nango te te, bato balingala mbongo bakokaka te, bo ngai. Te, tozolance bato baza na Boyebika bozala mbongo oyo bomindimaka bwana bambongo. Voilà. Oyoki Basamba da Silva, oyoki projet yango wana? Voilà, projet yango wana. Ok, alors mpona le 8 mars ezoleka ndenge nini? Babillet ozwa yango wapi? Nyonso tu tozosisa lelo nyonso na réunion lelo, tokoyeba. Bapatrick baza wana, bango bazocoordonne mpona masolo yango. Patrick Mondele, bango bakocoordonne. Soki tosisi réunion lelo, bozala fixe ndenge nini masolo yango ekoleka. Voilà. Sala eza wapi awa? Eza kaka awa na kati ya Juvisy awa. Kaka na Juvisy awa? Voilà. Ok, donc tozela yango vraiment eza parce que décembre tokonta yango te. Donc 5 janvier, 5 rue de Marde. De... Décembre tokonta yango te, janvier mpe tokonta yango te, parce que eza bamois oyo ezalaka saturé, badépense ezalaka mingi, temps mokie etikalaka mpona kosala promotion ezalaka mois de février oyo ezalaka maximum 20 jours par rapport à bato mosusu. Bato mosusu ndenge bakobeta baconcert na bango na mois de février. Oza na adresse ya place tozali te? Adresse ya place tozali te, adresse eza nango problème te, mais par rapport ya ndenge boyaki déjà, ndenge bobeti pas mal ya baconcert, ndenge omoni déjà ke balai bazali awa, est ce que bato bazopromettre bino ke bakoassiste bino vraiment na projet oyo boza nango ti 2025? Si, toza na Toza besoin makambo te ke oyo ezaka uniquement bana Yolo. Non, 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 non. Famille eza mpona bana Yolo. Non, non, biso eloko na olinga nayeba nde yango. Kaka bamisi ya Yolo te. Ouais, c'est ça. Toza bamisi ya Yolo te, c'est-à-dire que onga académie eza orchestre Yolo? Non. Académie eza orchestre Mbinza. Ouais. Bana Mbinza. Bana Kitambo. Bana Kitambo, bama batonge bani, ezalaki mo orchestre, bato bazalaki mo ebele wana. Donc ezaka orchestre, tozalaka teke, tozaka condamné na bato ya Yolo te. Moto alingi aya kobetisa. Eza likambo ya otala caméra, kobengisa bato oyo bakolanda video oyo ke le 8 mars bozozela bango baya koyoka Shulai, bana Evoloko bakoyemba. Parce que quand on parle de chant, papa na yo aza parmi, soki baza 5, aza parmi les 5 premiers meilleurs chanteurs ya première voix aiguë oyo ya Congo. Alors le 8 mars baza na besoin bayoka yo. Ye mpe bato babosanaka mpe ye mpe moto asalaki lelo drum oyo tobetaka lelo, machine wana kauka na kaku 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 wana, maga asengaka droit d'auteur nango te. Kaku kaku kacu kacu. Drum oyo tobetaka lelo, sebene wana. Ezaka ye. Mais ye moto asala masolo, apesango. Ye balobaka te, omoki atunaki ndenge makambo ya vie, olingi koloba te. Kasi anabi te, aza monene trop. Aza monene trop, donc tokosisa ye lelo elobi te. Voilà, donc c'est à dire que ye mpe moto asala makambo ebele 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 ebele. Voilà. Bakozela mpona message ya le 8 mars. C'est le formateur des idoles. Ok. Pesa bana Paris message. Bana Paris balingaka mabanga, balingaka ye ozobenga. Alino Sene, Alino Sene scénario napesi bango ebele. Et puis Tele Nkoyi na London City napesi bango ebele. Et puis ya Jackie Massamba Debs de Mukalinga topesi bambote ebele. Mimi Tonga na London topesi bambote. Ya Gisha Lupetu topesi bambote ebele. Et puis Guylain Mandungu tobosani yo te, tobosani te mpo mama bango ya blaki te oyo moto soko ala preso boke ngai te. Donc apena na bandi mpena oraisonner bien. Donc Eva Kimbamba, Bijou Kuti directeur mpo ya bio te présent ozoboka ngai te mwana sa mosala ya te. Bijou Kuti nabwaki yo, yebi kaka ndenge ezalaka. Na kini kuna nazomona susu présent Niki Kuba Mofinuku. Niki Kuba Mofinuku nabosani te présent Ekamba, nabosani te présent Alain Boussi, Alain Boussi Wasso, président na biso ya Fraternité Kinoise na Matonge wana, et puis PDG Makola nabosani te. Nabosani lisusu te papa José Mbuyi, napesi bambote ebele na mama Liliane, hein, et papa JP Yondo, et puis na ya Chombe Force napesi bambote ebele, Gianni Versas, et puis na Pichu Elura na kati ya Autriche deux fois te. Donc bamasa baleki ebele, et puis bana pe Francis Boulembe na London topesi mbote ebele, motema ya Laura, et puis na Ginette Boula, et puis na Aminata Evoloko topesi bambote ebele, et puis na mama Karine, Karine Evoloko topesi bambote ebele, na Babi Evoloko, famille Evoloko nyonso, surtout Achwabo, père Aleki Achwabo, Achwabo Evoloko topesi bambote ebele na Irlande. Toyebi kaka ndenge ezalaka. En tout cas mama libango na mamona ma blague, mais eza blague te. Libanga pena ya 8000 km deux fois te. Donc so moto ayoki aye te, donc méchant ezopesa mabe kota bapasi. Surtout ta invitation na yebisi. Donc bambote ebele na bana Dallas. Biso basomaka nzembo mpo mabanga ekota bien. Banzembo ezali, banzembo ezali. Basomaka nzembo. Soko mpena ndenge yo moko, donc bande bande ti suka. Ya osomaka nzembo. Yo suka nzembo po eza nango. Po émission eza limité, nzembo eza yo moko ya vie. Yo toza na Dembo. Donc voilà. HD. Merci beaucoup. Bébé Bercy de longues jambes. Toza na Dembo yeyo. Show de star. On est ensemble, donc voilà. Merci na ton opesi biso vraiment. Merci na tout le monde bolanda émission oyo. Siko message no ya suka eza nini? Nga alinga mingi koyemba, nga mpena moto mpena olobaka loba mingi te. Olobaka te, kasi yembaka si te. Aye aye aye. Nazongo bien. Nazongo bien. Collation de grade. Tenga mona ponelo nzembo, seka nga mofuna ponelo nzembo. Ah, ponelo nzembo. Na ponelo nzembo, to yo moko sa nzembo moko choix. Olinga mingi. Tenga lingo oyembelaka si mère, oyembela mère nzembo. Osale mo eloko moko ya bien vraiment. Ikwa. Mère aza ekolo nini? Ikwa, aza mosakata mongo. Ah, mosaka te, nga lingo kimongo. Eloko moko ya kimongo wana noko na ngai, nga na motetela. Ah, nga na motetela. Ah, oyo na mpe bokula. Ah, yo mpenza tokola biso mpenza. Tokola biso. Beta biso eloko wana ba kimongo wana po esala bien. En tout cas, ah, kimongo nayebi te ero kimongo koyimbisaka kimongo mwana ero oyo nayebi te. Bokisaka tobeti bo kimongo esali. En tout cas kimongo bima ero oyo. Munoko mboka na bino, munoko mboka na bino. Kasi munoko mboka na biso kimongo te. Boza bamongo? Kasi nga aza mongo te. Bo nabi kimongo. Moto oyo alinga toyemba papa na biso asaka mongo te. Nabi mère, nabi père te, nabi mère. Mama, mama aza moteke mbuza. Donc tu bakimbuza kutu wala kutu bosana. Wana wana na obeta ingundeli. Wana ingundeli nde. Obika oh donc boyembaka bino, donc ozwi nzembo, ozwi album, otia yango na monoko bato mosusu, mais baminoko ebele mpa na biso. Kasi yango na ntongo ba artiste faut se documenter, il faut ozala ba création, ozala ba inspiration ebele ebele, c'est ça. Siko mpona omona mpe banzembo ya lingala mpe boyemba yango déjà trop siko. Lingala kasi yango toyebi te ayati sikoyo ntango ekobima nde sikoyo bato bacomprendre ke ah, album yango eza bien, eza na badiversité ebele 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 ebele. Nzembo nini okoyemba wana? Solo nzembo nini akoyemba? Mpo nga alingaka yaki monoko ya mboka. Tika mohamed. Nga alingaka yaki monoko ya mboka. Nayembi na kiteke awa. Nayebi te soki nayembela mare nini, mare mpe azali awa, nayebi te. Mais mponaka nzembo olinga bayembela awa, mponaka nzembo olinga bayembela, mpo nga naomwa nzembo ya mpona te, mpo ngai ezaka monoko ya mboka. Yaka ye ikwa bolingo na nga esika yo bongoli motema, nzonga ye osei bapromese opesaki nga lelo osalinga kolo. Chantal Ikwa oyebisa ye ayeba bolingo eponi ekolo te o ayeba bolingo eponi mvula te o Ikwa non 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 amour est une drogue oya ngai na Chantal oya ngai na Ikwa e love ere love moi bebe sala nga mwe mpo nazongisa mwe sala mwa dikidiki mpo esala sentiment isifi kokajole mpo esala sentiment love ere love moi bebe Chantal Ikwa. Merci beaucoup. Donc voilà. Voilà, nous sommes arrivés vraiment à la fin de notre émission. Merci à toi, Pamela Dizamach. Merci Nazi Kondoputu, mon assistante. Donc merci ambassadeur Bovwani, Wilfried Bovwani. Na souhaite d'habitude que le 8 mars aux anneaux. Ah, vraiment, Valentin Congolo, le 8 mars, Bozanga, vraiment. Pele t'en fous, En tout cas, tu as un répertoire, tu as un bolinga. La carte de mon mouké. En tout cas, un répertoire, tu as un kabaka ta kabambi. Donc, tu as un banda zaiko ti te kosuka mpenza na banzembo ya Claudia Sassou toyokosola baseyo makambo ebele ebele to baesese tu boyoka yango awa boyoka mpena baesese boyoki bafièvre mondo boyoki bamonama boyoki ba donc nayebi boyoka diversité ya banzembo ebele ebele bokozala dessus. Talaka les deux frères, les deux lei. Bokobima awa mpena le 8 mars, donc boza ya kotoka. Voilà. Lataka liputa bien. Ah. Eh, koabize na talent te. Et même Poutou na Bruxelles, et même Poutou. Eh, tantine nanga et même Poutou na Bruxelles. Kozanga te jour wana. Ok, ah. Guy Massamba le directeur, tozana bino wana vraiment Dani Pova Koda Bundes, tozana bino vraiment le 8 mars boya vraiment ebele boya ko soutenir parce que bomoni Flair Monde soki ya ndimi Flair Monde na leka donc c'est que bino pe bo soutenir Flair Monde faut bozala wana vraiment bamona vraiment base ya Flair Monde eza wana vraiment nayebi ke bozala ebele vraiment bocontinue toujours na kosabone na Flair Monde HD bozala dessus te tokobosana te mafuta ya Eldorado eza wana mpona bato ya mwindu bato balingaka tioko te bato ya teint clair donc bato bazalaka naturel donc mafuta ya Eldorado eza wana Roki Masaba la Silva na peso déjà bambote esika ozali na si heure oya le 28 tokosola dia masolo mosusu oyo tokomettre déjà en place. Merci à tout le monde oyo alingaka de moyemo vraiment.